Soki par exemple ke bakufi bavivaka so na bato bomoi wana, tokokondane Marcelo. So omoni prophète azosakola, alobi: "Je vois dans mon esprit, je vois dans mon esprit", c'est-à-dire eza Nzambe te moto alakisa ye, aépargne Nzambe. Bandani eloko wana. Mon esprit voit. Je vois dans mon esprit. Je vois dans mon esprit, donc ce n'est pas le Saint-Esprit. Il a son esprit à lui. Esprit na ye nde aboyi nde kozwa problème na Nzambe. Dit allô. Allô. Oui, bonjour papa. Papa. Oui, ah oui, eza ngai. Oui, eza vraiment ngai, papa journaliste. Boni bino, papa? Oui, tata Sifa azobatela moke moke na bolinga. Nzambe azwa lokumu. Papa, bobengaki ngai, problème na bino esalaki biso mpasi makasi. Nalakaki bino okenda kozala na mosala Nzambe moko lelo na plateau e oyo akoki kosakola en pleine émission mpo na problème na bino oyo ngai nayebi te soki nakoki kopase bino ye. Un problème, c'était papa. Merci beaucoup. Merci beaucoup, prophète Richard Yeyo. Oui, shalom papa. Ah, shalom. Papa, vous croyez à la prophétie? Nakroyaka la prophétie, papa. Kombo ezali papa nani? Kombo nanga Miss George. Bon, nalingi nayebisa yo, ok, Nzambe azoloba na nga bondela mingi, bondela mingi, parce que premièrement, ntango nazosola na yo, automatiquement namoni croix es'affiche likolo ya motu na yo. Nzambe azoyebisa nga boza na kati ya matanga na kati ya famille na bino, bouti koperdre noko na bino moko na niveau ya Congo Central. Effectivement, voilà. Bon, Nzambe azoyebisa nga eloko moko: il faut obondela makasi. Namoni osimbi bambongo na kati ya maboko, ozopesa plus de 4 ou 5 personnes. Namoni ozokocharge bango na baresponsabilité. Moi, c'est la machine de l'Éternel, le prophète Richard. Nzambe azoyebisa nga nyonso ozosala na vie na yo ezosimba te. Namona outi kobungisa, namoni otindaki babiloko, eh? Babiloko moko otindaki na niveau ya mboka, bayela okota bangala. Namoni pirogue moko eya kozinda na nzela, biloko mpe ezali na kati. Dieu est en train de me dire que ezali moko ya baesprit, eh, oyo ezolandela mamono ya baaffaire ke mbongo eza stable te. Eza bongo? En tout cas, papa, makambo olobi, c'est vraiment vrai, parce que eloko makambo ya cinq personnes eza parmi bato napesaki baengagement, biloko na bango tout bazodétruire nga. Opesi koko na BBC, opesi wa BBC, opesi wa BBC. Donc vraiment, donc ezodérange nga tellement makasi, nga na biloko te ya kitoko kelema sikoyo vraiment. Je suis le prophète, je suis le prophète de la machine de l'Éternel. Je ne blague pas avec la prophétie ni. Donc ozoleka ti kotaki Nzambe oyo abenganga, nasambeli etango nazolinga na kata. Nzambe azoyebisa nga il y a 30 jours, quelques jours aussi, namona 30 ou 31 jours, eza na discussion moko outi kosala, eh? Outi kodiscute na moto, esukelaki bino kokila la police. Mais Nzambe ayebisa nga sala keba, moto wana moto abakisi, moto abakisi. Ntango boswanaki na ye, premier signe oyo omonaki, okoma koyoka mokusa na nzoto. Soki eza bongo te, ebisi nga papa, bongo te. Papa, limbisa, nakoki jamais koloba eloko eza vrai nakomisa mofu. En tout cas, papa, vous avez vraiment raison. Makambo oyo ozwa te ya koloba na ngai. Est ce que oyebi ngai? Nayebi. Parce que mission Nzambe apesaka kodévoile. Dévoile. Église corps du Christ. Papa, dévoile. Bana baplace. Sauve bana Nzambe. La mission que Dieu m'a donnée. Si réellement Dieu t'a envoyé pour dévoiler, beta eloko moko boye elakisa. 2023 nazalaki empoisonné mpona eloko wana. Beta eloko moko boye tokomprendre mosala Nzambe. Nga naza mosakoli, na mosakoli majeur. Come on, daddy. Je vous avais dit que Dieu m'a envoyé pour ça. Alors Dieu amoni prophète aosakola bi ke mon esprit m'a amené. Tala prophétie ya Ézéchiel chapitre 37. Ézéchiel aloba nini? L'esprit de l'éternel, la main de l'Éternel est citée sur moi et l'esprit de l'Éternel m'a amené. Soki ya moto akufi, nani nakotela ye te? Non, sans toi, eza analyse na yo. Oui, c'est parce que nalingi te nabima libanda makomi na Nzambe. Allons-y. Ngai vraiment ndenge naza na otikalaka na makomi wana, eza babiloko ya kofabriquer nde babengaka makiona ya prophétie. Mais vraie prophétie, ainsi dit l'Éternel. Bible ezoba malheur aux faux pasteurs qui disent des choses que moi l'Éternel je n'ai pas dit, aux faux prophètes. Boloba makambo nga Nzambe nasali nalobi te, eza malheur. Combien de malheur mpo bapasteur ya lokuta bamema na Congo? Oui, bonjour papa Nathan. Ah, bonjour papa na ngai, boni bino? Oui, comment vous allez? Wawa, Nzambe azobatela biso. Boni mpe bino? Bino mpe boza bien? Oui, le Seigneur est en train de nous faire grâce. Vraiment. Alors, comme je vous avais prévu et comme je vous avais promis et que je serai en pleine émission, je serai sur plateau avec l'un des serviteurs de Dieu à la personne du prophète Nimi Richard. Et maintenant là, je suis au plateau. D'ailleurs, le prophète est là. Et je ne sais pas si vous pouvez donner votre nom et où vous êtes maintenant. Ok, c'est quelqu'un de très sûr? C'est un serviteur de Dieu, c'est un prophète. Il n'est pas, je sais bien que vous avez été beaucoup blessé par les serviteurs de Dieu. Je le sais très bien. Et je sais. Et celui-ci, c'est un serviteur de Dieu. C'est tout ce que moi je pourrais te dire. D'accord, vous pouvez me le passer alors. Ok. Oui, bonjour papa. Bonjour, c'est papa André, je vous appelle depuis Londres. Elo omona sepe nango te, kodutaka na grâce ya Nzambe te, papa André. Olandi nga? Oui. Apparemment ntango ozosolola, namona ozodouter. Ngai nalinga avant obenga ngai, il faut d'abord croire, hein? Amen. Il faut d'abord croire parce que la prophétie vient de la volonté de Dieu et la Bible dit que tout est possible à celui qui croit, hein? Oza na posa naloba mambo ya vie na yo ou bien nabondela mpona ozwa solution? Ah, ce que le Seigneur vous mettra à cœur, parce que vous savez, dans ces domaines, nous avons été trop déçus. Alors, c'est comme ça que nous cherchons des hommes de Dieu qui sont intègres. D'accord. Je suis la machine de l'Éternel, le prophète Richard, un homme de Dieu que Dieu parle. J'aime élever Jésus, pas celui qui est au centre de mon ministère, même de la grâce que Dieu m'a donnée. Papa, il y a 3 jours passés, otoyamba mopaya na kati ya ndako na yo, nazomona membre ya famille otoyamba, hein? Me namona ye ana basigne moko amwana mwasi, eh? Azali akozala ata mosusu ndeko na yo, grande sœur bien petite sœur, me namona yo oza lokola mokolo na ye. Aza moto oyo oyamba ya 3 jours passé, hein? 3 jours passé, par rapport à makambo oyo ekomelaki yo, bobanda osola na ye, nazokosa. Avance, avance, papa. Bon, natuni sikoyo, papa, pourquoi yo siko faut rejeter famille kasi? Bon, en tout cas, il y a beaucoup de réalités. Non. Il y a beaucoup de Landa ngai, landa ngai. Sikoyo ngai nayebisa yo sikoyo, Nzambe atombola yo na kati ya famille mpo ozala mwinda famille. Soki otali bobotama, namona bobotama sept personnes, eza bongo? C'est exact. Nazomona deux garçons, cinq filles. Nazokosa? Exact, homme de Dieu. Sikoyo bato nyonso bobotama na bango mingimingi, omonaka bato nyonso ka batungisaka yo, batungisaka yo. Nzambe atombola yo na kati ya famille na bino po ete yo ozala lokola lumière, hein? Oza mutu, namoni otelemi e liboso, namona nzete ya mbila. Nzambe ayebisanga kotombola makasi malgré bacombat, malgré baépreuve. Et deuxièmement, namona opération moko eza préparé ya hernie, hein? Nzambe ayebisa ngai ya hernie moko interne oka badouleur na kati ya baventre, il faut baopérer yo urgemment. Ndenge oza wana, opération ya hernie, eza bongo? Oh, j'ai venu de parler avec mon docteur d'ailleurs sur ça. Come on, daddy. Il y a un Dieu qui est. Écoute-moi, papa. Eza makambo ya badocteur te, eza makambo ya le médecin par excellence. Je l'appelle le docteur Jésus. Oyo akela nzoto no, ayebi bapata nzoto na yo. Je suis un prophète, je vais prier pour toi. Papa, Nzambe akobikisa yo. Eza likambo te yo obimisa mbongo. Combien ya bambongo yo obimisa na maladi wana, eh? Obimisa bambongo ebele, bapesa bakalima, bapesa bakisi, mais esimba te. Sikoyo olingi obimisa bambongo na monde, ya fali baopere yo dans quelques jours awa, eh? Eh. Et deuxièmement, nazoloba boye, keba, keba, keba. Namoni e opération wana, esprit de mort na nsima na yango. Keba makasi. Nzambe oyo toteya ala, Nzambe abikisaka. Moi, je peux prier pour toi et ce Dieu là peut faire un miracle, bien que tu es de loin, mais loboko na Nzambe ezala mokuse te. Priez pour moi, homme de Dieu, parce que c'est quelque chose qui m'a beaucoup tourmenté. Moi-même, je ne suis pas sûr de pouvoir passer à cette opération-là. Nani aza na kombo ya Marie-Jeanne? Marie-Jeanne, c'est ma petite sœur, la troisième qui vient. Ouais. Troisième, autosala nini? Elle venait de connaître un problème de divorce avec son mari. Divorce wana eza Nzambe. Landa ngai, divorce wana eza Nzambe. Mobali na ya moto ya ba science occulte. Mama Blanche azalaki, bazalaki na alliance na Marcelo par rapport ndenge azalaki vivant. Ntango akufi, nyonso esi esili. Boyokani moko te, alliance moko te, eloko te oyo ekounir bango mpe ne eza esili. Après liwa na ye nde bakende bakundi ye. Pasteur Marcelo akokaki kose remarier mbala moko. Mais ce n'est pas un problème. Nzambe apambola biso esika nyonso tozwami. Ezali ngai wa bino Nathan Mwamba, communément appelé la conscience de mieux faire. Encore une fois, na baetando ike na bino, nayebi te na lolenge nini oyo Nzambe apesi libaku mpenza ya kolanda biso na ngonga eye. En tout cas, yo oyo ozwi libaku ya kolanda biso na nzela ya telefone na yo, na nzela ya ordinateur to na nzela ya tablette na yo, tika ete Nzambe alola apambola moko na moko. Que la grâce oyo ozwi yango nde eaccompagne yo na nzela na yo nyonso to na etendu nyonso na baproblème oyo ozali kolekisa na kati na ngonga oyo. Alors, comme je l'ai toujours dit, l'émission Plateau des Adorateurs ezalaka bongo émission oyo ememaka biso mpenza na présence ya Nkolo. Ezalaka kaka émission te, kasi ezalaka nanu lisanga ya bana ya Nzambe, comme on dit en français, l'ensemble des saints tout d'abord. Alors, la Bible nous dit: là où deux ou trois sont réunis à son nom, il est là au milieu d'eux. Mais je vous rassure déjà que nous, ici, on est déjà plus de trois personnes. Alors, j'en profite pour dire un grand merci à tous ces bidons qui se retrouvent derrière la caméra. Merci à toi, Deo. Merci beaucoup à Maf. Merci à toi pour cette prise de vie. Et je dis comme ça, merci pour l'assistance de l'homme de Dieu, l'apôtre Bénisson. Merci beaucoup. Et merci beaucoup à tout le monde. Que Dieu vous bénisse. Je vous demande de faire cet exercice qui est trop simple dans nos différentes chaînes, entre autres prophète Nimi Richard Télévision, ainsi que ceux qui nous suivent depuis la Vie pour tous Télévision. En tout cas, l'exercice est simple. Abonnez-vous massivement, ne vous limitez pas par l'abonnement, cliquez sur la cloche pour ne rien manquer de nos notifications. Je vous rassure déjà d'appeler papa, appeler maman et partager cette émission. Et Karababiloko, il y aura des vérités qui vont se dire sur ce plateau. Déjà, merci beaucoup à Deomaf. Tu peux déjà nous ouvrir pour leur signaler et pour vous signaler, vous qui nous suivez, que je ne suis pas seul sur ce plateau, mais je suis avec un homme de Dieu très puissant, et lui, je l'appelle comme ça, l'homme multidimensionnel, le prophète Richard Mimi, l'homme en personne. Shalom, prophète. Shalom. Bonne santé, papa. Non, Dieu fait grâce, comme vous voyez. Ok. Mais ba retraite yango nde ye susu monene ya Saint-Esprit ya Ngolu. Ngolu, ah. Saint-Esprit Ngolu. Ngolu. Nayebi te ezalaki accompagné na bajeûne to ezalaki ndenge? Non, eza bajeûne et prière. Dans la kati ya retraite ya jeûne et prière. Nga na jeûne et prière. Donc mafuta na omona Nzambe kaka. Nzambe kaka. Merci beaucoup. Juste une très courte prière pour mieux débuter cette émission. Ok, merci Tobo Deli. Adonai, notre Dieu, une fois de plus, te rendre grâce pour nous permettre biso totelema liboso ya plateau oyo. Pambola baibalandi nyonso ya chaîne to ya ba bipai nyonso bakolanda biso na Congo pe na libanda. Bazala fortement béni na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen, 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 amen. En tout cas, merci beaucoup. Et nazobenga bino ba mama na nga nyonso boza libanda ya mboka, ba mama na nga nyonso ya les adorateurs du Christ. Là, je fais allusion à Maman Chantal, Deborah Niembo. Je vous salue, Maman Nicole Belé. Et ba bino nyonso boza ebele, boza ebele. Toye awa mpona koloba na ntina ya Nzambe. On est venu parler de la part du Christ avec l'homme de Dieu, le prophète Richard Mini. Papa, boni santé spirituelle na bino? En tout cas, santé spirituelle eza normale. Très bien comme vous le sentez. En tout cas, Nzambe azosunga. Nzambe asunga. Toyebi ke nyonso tozo koyekola parce que mosala Nzambe toyi continuer koyekola yango. Très bien. Mais vraiment ça va. Ça va vraiment, Nzambe azokobatela biso. Ndenge makambo ekendele, ozomona yango ndenge nini? Ndenge église ekomeli lelo oyo par rapport ya église oyo ya kala yo oyebaka, na ndenge bino basali ya Nzambe bomemi modernisation na kati ya église, différence wana ntango ozotala yango, ozosala yango, qu'est-ce que vous vous disiez à vous-même? Bon, nayebi te par rapport papa Mwamba, ntango ozotuna nga déjà likambo ya église, nga nazwaka église na deux formes. Très bien. Toza na église Corps du Christ, oyo ezalaka église moko kaka na monde entier. Corps du Christ ezalaka moko. Mais eza mpe na ba église locale oyo toyoki bakombo par-ci par-là, église la main puissante de l'Éternel, peut-être bisika naza visionnaire, représentant légal. Donc église eza Otangi ka église na yo moko? Non. Otangi ba église mosusu En te? tout cas, naza na confiance ya mosusu te, ngai na ntango ya ngai mingi mingi, parce que place nde nayebi bien. Ah, Nzambe. Eza oyo ya ngai nde nakotutela tolo, nga nayebi. Mais ba église oyo mosusu wana nakotutela yango tolo te. Mais vous êtes prophète de Dieu. Je suis un prophète de l'Éternel. Mais l'Éternel vous montre aussi, vous êtes là, vous vivez dans des visions et révélations. Certainement, d'abord, je suis un prophète à ministère. Naza pe prophète à don. Donc, na solola na Nzambe, Nzambe alakisa nga makambo. Po ete moto obengama prophète, il faut d'abord être prophète ya ministère ya parole. Parce que na mokanda ya Éphésiens, la Bible dit il a donné aux uns comme apôtre, prophète, pasteur, pour l'édification des saints en vue de l'œuvre du ministère. Donc, je suis un prophète d'abord appelé de Dieu dans la vocation parmi les 5 ministères. Je suis aussi un prophète à don. Nga nazwa prophétie à don na âge ya bomwana. Lelo ya liboso eya epai na nga avant nazwa ministère, ezalaka prophétie à don. Donc nazwa ngo na âge ya 3 ans. Na banda kosakola wana toza na catholique. Na âge ya 3 ans. Na âge ya 3 ans nga na bandi kosakola. Wow. Mama na nga memanga ti epa basango bakanisi na be liboma. Soit milima be bakoteli nga. Na bandi kosakola na âge ya 3 ans. Na maîtrise la prophétie, la prophétie. Eza lokola bato ba homo Wana ezalaki no don. Wana ezalaki don nga nazwa ngo na bomwana. Nazwa ngo na bomwana kobotama na nga 3 ans nga nazwa prophétie. Eza lokola bato bazo Za ba ya na ba pasteur ebele ba fabriquer prophétie. Bazo fabriquer. Bazo fabriquer. Babengama na Ce prophétie n'est pas Dieu qui parle na fabriquant ngo. C'est pas Dieu qui parle, a fabriquer yango, alambi yango. E bazali ye oyo, e papa, makambo eza ebele oyo kutu tango tokoloba te, po eza soni. Eza soni. Mais nga nazwa prophétie nayoka Nzambe na âge ya 3 ans. Nga na bandi koloba makambo, na yebi so likambo, namona bilembo. Surtout eloko mingi Nzambe anoyebisaka nga mingi nayebi. Na bandi oyebaka motu oyo alinga kufa. Na ba signe mo Nzambe apesa nga, omona ba chiffre 0 ezo se manifeste na motu ya bato. 0 barré. Donc omona na oyeba ke motu aza so na mikolo ebele. Tso na biso ke ozokufa. Donc ekoleka une semaine te ofo kufa. Donc Nzambe akoma ko utiliser nga na aloba makambo, amona nga lokola mwana moko. Est-ce que eloko wana ti lelo ezalaka yo? Très bien. Net tango otala mpenza boye apôtre boye, omona nini? Donc so natali yo mpe na elongi. Hein? Nga eza eloko ya koforcer te. Parce que Tango mosusu otala apôtre, omona nini? Ba apôtre, non, c'est un homme de Dieu. Mais et d'abord, ezalaka te ke olala, olota. Ya bato mosusu prophétie. Po azwa prophétie, faut atutuka. Mais nga prophétie eza don na nga lokola moto ayembaka. Okozala ozosukola okoyemba. Nga prophétie epa na nga natali yo nasakoli mpo na ye. Prophétie epa na nga eza eloko ya koforcer te. Natali yo nasakoli et nalobaka avec précision. Pourquoi? Parce eza eloko Nzambe apesa nga bamwana age oyo nga naza nango moins 3 ans, yango nde date ya prophetie ngai ewumeli epa na nga. Soki par exemple nabi yango te nango, soki par exemple nasali 50 ans ya age, donc ce que prophetie ewudo ya prophetie esali epa na nga 47 ans. Wow. 47 ans. L'homme de Dieu, en tout cas tokende mbangu te, mwa lokolo na frein na embrayage, topusana malema malema. Merci. Parce que aujourd'hui vous allez parler hein. Ya solo. Ouais. Opermettre bana Nzambe baza mposa bayoka makambo ebele oyo. Tantôt on dit ça, tantôt on dit ça. Alors esengaki faki nde balobaka kwanga botikela bateke, makambo ya molimo esenga moto ya molimo. Yango moi nayi mpena koluka yo, tomeka kopanza nanu teke nde baye ya mokili balobaka. Topanza mpena teke, tosimba, tosolola sur l'essentiel. Alors on est tous des Bantous, on ne peut jamais finir cette émission sans pourtant faire allusion, n'est-ce pas, à ce qui est actualité. Maye oyo ezali koleka na minute oyo sur le toit. Affaire mariage pasteur Marcelo. Mama nanga mwa abengi nga lobi, esinga papa Nata, nalukaki yo, mais natali pe olobeli yango te, osali analyse te, omoni poyebi boye boye. Bon, maman alobaki selon ye. Asali nini susu? L'homme de Dieu, ma question est celle-ci. On est tous des Bantous. Je pense que selon nous les Bantous, nous connaissons tous, personne ne va, n'est-ce pas, me contredire, que Pierre Tombal et Salamaka, après une année à Liwa Moutou. Vous êtes d'accord avec moi? Merci beaucoup. Banda maman na biso Blanche atiki biso déjà, ya monanga na tuna question wana, je vais vous interpeller ou je vais vous rappeler quelque chose, que la mort de maman Blanche, ça fait mal à l'église Corps du Christ. Bana Nzambe nyonso balela. Non, mali par exemple na moto ayebi makomi na Nzambe te. Parce que neti nga soki par exemple Nzambe azwi nga, eza esengo mpona nga. Paul azoloba nini? Liwa eza gain mpona ngai. Pourquoi? Mpona akutana mokili na ngai. Eza mpona yo. Mpona ngai. Mais biso baye tozalaka na yo, tokosouffrir, tokolela, tokoba ah non, papa nous a laissé très tôt. Certainement, certainement, mais. Mais mpona nini? Mais totala makomi na Papa, Nzambe. nous avons le rema, nous avons le logos. Ouais. Toza na molimo, toza na mabonzoto. Ouais. D'accord, papa? Ouais. Ici, nous parlons de la chair. Ouais. Nous parlons de la personne de Maman Blanche, s'il vous plaît. Asalemi. Sa disparition a fait mal. Certainement. Et ça, là, on peut pas, si papa. On lobela yango na émission. Non, na nyonga, mais Au nyonga. Mais oui, aza mutu, azali na biso nde tozalaki bata mosusu. Très bien. Mais soki tokoti na molimo, Papa, ça naza vaut posa tofanda na molimo te, Mais yo olobi ozoluka bato ya molimo, papa. Émission kitoko boye mpenza. Ah, Dadi, eh. Yo olobi ozoluka bato ya molimo. Émission kitoko boye mpenza. Ah, ngai, eh. Sa disparition, moi, je pleurais comme si c'était ma sœur. Oh, je peux encore m'en souvenir de ce jour-là. Ah bon? Si je ne me trompe pas, c'était un certain 22 juin de l'année passée. On a vu tous à combien pasteur Marcelo était inconsolable. On a vécu avec vous tout à l'heure dans la TV. Et on a été na kati ya stade ya Tata Raphaël et si cap qui Maman Blanche, même le président de la République était là. La première dame était là, que je salue. Et l'église africaine était choquée en disant que une servante de Dieu est partie. On a vu à combien elle soutenait l'œuvre de Dieu à travers son mari qui est le serviteur de Dieu, le pasteur Marcelo. En tout cas, je ne suis pas contre le pasteur Marcelo. Donc, mais quand on analyse. Maman Blanche akufi et ça qui passe si biso nyonso toleli lelo oyo une année 2 mois après la mort de Maman Blanche, pasteur Marcelo s'est remarié. Papa, tango yo moko fandi, qu'est-ce que vous en dites? Est-ce que pasteur Marcelo c'était vraiment censé à se remarier maintenant? Au total, on a un domaine moko ezali charnel comme un père. Ndeko na yo Blanche akufaki. Parce que c'était notre sœur. Yo tant que ndeko na ye, omoni yango na misu nini? Mais sikoyo, na bien, papa Nathan. Soki par exemple ke bakufi bavivaka so na bato bomoi wana, tokokondane Marcelo, yo ozokontinue kovivre na mwasi na yo, eh? Parce que mokufi, soki ya moto akufi, nani nakotela ye te. Non, eza analyse na yo. Oui, c'est parce que nalingi te nabima libanda makomi na Nzambe. Allons-y. Ngai vraiment, ndenge naza na otikalaka na makomi. Donc nde ozomona Blanche, mama Blanche azalaki, bazalaki na alliance na Marcelo par rapport ndenge azalaki vivant. Mais ntango akufi, nyonso esi esili. Boyokani moko te, alliance moko te, eloko moko te oyo ekounir bango mpe ne eza esili. Ata na lola bazalaka su te ke baza ensemble, esili, esili. Après liwa na ye nde bakende bakundi ye, papa Marcelo akokaki kose remarier mbala moko. Mais ce n'est pas un problème. Juste moi, ntango wana azwi kaka juste moi souci kaka wana, mais c'est pas un problème, c'est pas un problème, eza problème te. Bo natuni, nakozala marié, nakozala marié te. Ka bino bato mosusu, ata mosusu o Moïse Mbiye abalaka te, Moïse Mbiye totika ye azala. Bino banani? Mais non, mingimingi bino bajournaliste, botuna biso bon o Moïse Mbiye siko ndenge ezobala te bana basi. Sikoyo papa, moto abali na ye, eza nde d'ailleurs mwana na yo te ayebi kopona, azwi mwasi ya bien. Est-ce que vous comprenez à combien les enfants de Dieu oyo baza nano na pasi na image ya mama Blanche? Yango bakokende yango su wapi? Lokola fin du monde, papa, eh? Liwa ya mama Blanche ezalaki fin du monde te, papa. Mais oyebi ke eza déception mpa na biso bana Nzambe oyo tolelaki mama Blanche. Ya solo. Natuni. Eza déception te. Marcelo a fait la volonté de Dieu, il s'est remarié po aboyi nde kosala ekobo. Même Paul alobi yango. So otangi na 1 Corinthiens 7, apôtre Paul azoloba nini? Que chaque homme ait sa femme et que chaque femme ait son homme. Mieux vaut se marier que de brûler, c'est que Paul dit. Bon, soki lobi lo bakangaka ye na jeune fille moko bien, na mama moko boye wana, boganga soki oleka. So mutu abali na ye po aboyi nde kosala ekobo, aboyi nde kosala impudicité, abali na ye. Kobala eleki kobrûler, papa. Aboyi nde bakashikashi, aboyi nde mpe kotambola hypocrisie, nde omoni asala nini? Abali. Mais ya des pasteurs mpo bazobala te, mais baosala buzoba, baosala babêtises. Mpona kotanga awa te, mpo ngai nazalaka vérité polepole, nakotanga mpe keke. Vas-y papa, vous êtes libre. Je vous dis la vérité, il y a des choses oyo toyebi. La Bible dit: si on ne parle pas ainsi, il n'y aura pas d'aurore. Mais certainement, moi je suis un prophète. Vas-y, l'homme de Dieu. Un prophète, abomaka mwinda te na saki. Come on, daddy. Atiaka yango likolo mpo te ngengisa. Neti mosala Nzambe nini oyo oyebi ke atambola? Mais non, basango ebimaka, oyebi yango te. Neti nani? Oyo totambola bavaseline, oyebi yango te. Nani? Mais oyo etambolaki bavaseline, oyebi yango te. Oh, so motu eleki malamu, ebele mpe bazodivorce. Masolo adivorce te. Masolo toa famille moko te, toa mpe église moko te, mais adivorce te. Marcelo abali, aboyi ne babenga ye, bapublie wasente mwana bato oyo asali boye, ase remarié. C'est premier ke baoyo na yo koa divorce, oyo ake kosala mambo bavaseline, oyo ake kosala boye, ye asali yango te. So bino ka bino bajournaliste, so tokende wapi? So moto azobala te. Ngai nakende wapi? Mais c'est ça. Nakende wapi? Mais non, en tout cas. Wow. Basi babali na ye, aboyi nde basa oyo totala boye. Yoka analyse mosusu, l'homme de Dieu. Oui papa. Là maintenant, c'est selon moi. Oui. Wana nga, wana mutu te, wana nga. Oui. Moi je pense que le pasteur Marcelo, spirituel, intelligent il est, il ne peut jamais, j'allais dire, s'engager à une dame qu'il ne maîtrise pas. Vous êtes d'accord avec moi? Qu'est-ce qui prouve qu'azo maîtrise? Non, tout sur le natuni question. Natuni question. Eza émission na ngai, yo kotuna ngai question. De ba question ya nga, ba réponse ya yo. Oui. Pasteur Marcelo, d'abord tout ça, pasteur Marcelo te. Mutu avant à s'engager pour la vie na mutu mosusu, na conjoint ou conjointe, c'est que faut aza bato bayebani. Déjà na niveau, déjà na grandeur ya pasteur Marcelo, akoki jamais kosengage na moto oyo ayebi te. Ayeba ete ndeni. Alors soki lelo oyo pasteur Marcelo babalani na mama na biso ya sika, semeki national, mama Esther, que je salue en passant, très jolie, trop mignonne. Oh, naseni. Très joli, très joli, mais ala mwasi ya motu. Nobi, s'il vous plaît, nga nde mobali ya miso okauka. Non, mais non. Mais non, non, non. Aza ya mwasi ya motu. Nobi, hein. Faut admirer avec. Avec quoi? Mais ko admirer pasteur très bien habillé, pasteur, mais non, c'est bien pointé à quatre épingles. Oui, certainement, mais moi, signe à moutou. Ah, mais, moni, ça c'est la complexe. Oh. Comprenez que pasteur Marcelo déjà coup de chapeau pour mon choix, c'est bon, merci. Là, il n'y a pas match. Ouais. Et pasteur Marcelo a s'engagé na mutu oyo toyebi te, eza déjà relation moko ebanda déjà kala avant mama Blanche akufa, to ezali relation moko oyo basali makambo mbangu mbangu juste après la mort de mama Blanche. Alors yo, tant que père ya église ya boye nene lokola la main puissante de Dieu, c'est ça? Ouais. Et mwana na yo ayebani na mwasi juste après quelques mois, disons, et qui aye so papa nga na obala, tant que père, réaction ezali? Le problème ezali que etant que pasteur, nakotuna: est ce que Nzambe esa confirme yo? Soki Nzambe aconfirme, je natikima babalani. E mambo etalaka mambo ya libala, conséquence ezalaka ya moto abali, ezala conséquence ya malamu, ezala conséquence ya mabe. Wuta kala Nzambe aponela so motu mwasi te. Wana mpenza nulle part dans la Bible ke Nzambe elakisanga mwasi. Wasi omoni moto aloba bongo, seke aza ignorant. Nzambe aponelaka so motu mwasi te ke mwasi nazopesa yo yeyo, ezalaka su te. Mpo na kati ya libala, makambo eyaka wana, ya des fois même tosambisaka Nzambe, ya des fois même totuna Nzambe: pourquoi opermetanga mambo ekomelanga? Tomona yango depuis na jardin. Mais certainement, certainement, yango Nzambe atika motu libre ya kosala choix. Yo mo pona na yo, pona na yo. Omoni so omoni ke esimi, mais oyo ekoya etali yo moko, kotianga Nzambe te. Donc ndenge mpe pasteur Masolo azali ndenge wana, nga nakoloba te ke atuni Nzambe tobi atuni Nzambe. Et pour dire ke ndenge andimi na baconséquence ya malamu ekoya na ya mabe ekoya, etali kaka ye moko. Ekozala ya moto mosusu te, ezala mpe ya Nzambe te. Nayebi mpe te Nzambe alobela ye obi alobela ye te, nayebi mpe te. Wana nakokota na vie privée. Mais c'est que moi je devais dire na domaine ya choix, ntango ya moto aponi na ye. Alors soki tokobandi kozwa kaka nyonso kaka totunaka Nzambe na mambo ya libala, bamama na biso babotama na bamboka, bazalaka bato ya katolike, bakende otunela Nzambe wapi? Mais bakolisa biso mpe divorce te, eloko moko te. Lelo kani ekomi mpo obala, tuna Nzambe. E papa, ezowumela te. Ezowumela mpe te. Omoni mpe mosusu mpe alobi Nzambe moto alakisanga, mebe alwani mpe ewumeli te. Surtout bino bapasteur na nakutana na ka wana, mwana nga moko ya molimo aza mpe pasteur oyo nabimisa na niveau ya Congo Central na Matadi. Napesa mwana nga koyebisa mwana ngai: mwasi oyo ozobala nga na kove o papa, Nzambe alobelanga lokola yango. Nayebake papa, baprophète ebele bamitia baprophète bango moko. Il y a des prophètes oyo Nzambe apona delevate lokola biso baoyo so na biso likambo boye koyoka osi matusi. Alors mwana nga wana aza mpe pasteur, qu'est-ce qui peut être arrivé? Oh papa, Nzambe alakisi nga mwasi avi na ngai, nayoka ebala ye. Nga navandi 2 jours après mpona répondre, yebisaki mwasi wana aza ya yo te, mpo namoni basimba. Papa, tika na yo quatre plus de deux fois. Mwasi wana bavandi ensemble, babalani tututu. Après quoi, mwasi wana bauti kokange na mobali mosusu. Oh là là. Bauti kokange na mobali mosusu. Alors disons-nous, pourquoi Nzambe akopesa eloko, mais eloko yango ekomi libako? Nzambe akopesa moto eloko ya mabe te. Alors na domaine ya soma na Nzambe, basala keba, eh? D'abord c'est l'amour qui doit régner. Très bien. S'il y a l'amour, c'est pas d'abord que Nzambe atuna tuna Nzambe. Très bien. C'est d'abord l'amour, et la Bible dit même que l'amour couvre une multitude de péchés. Oh. S'il y a l'amour, papa, moto ata aza ndoko, kovanda na ye. Oh. S'il y a l'amour, je vous dis la vérité, s'il y a l'amour, moto ata aza voleur, okovanda na ye. D'abord il faut na domaine ya choix ya libala, moi je devais pas condamner pasteur Masolo ke atuna Nzambe mpe atunaki Nzambe te. Donc nde da motema etuti. Mais soki motema no etuti, papa, na mwasi, parce que na domaine ya libala, est ce que Nzambe alakisa mwasi no, mais aza mwasi moko atengama elongi, yo kolinga ye? Mais volonté ya Nzambe yango. Mais non, natuni, yo kolinga ye? Volonté ya Nzambe. Papa, osalaka volonté. Obala déjà? Non, nabali te. Ah, ça va. Sikoyo nakosambela Nzambe apesa mwasi alamisi etengama soki. Boyo oza Nzambe. Kasi ngai nakosambela siko Nzambe. Yo sikoyo oyesaka Nzambe apesanga ya. Mais Nzambe alobi soki biso tosengi akopesa. Eh, Nzambe soki alobi boye. Fais de l'Éternel ses délices te donnera ce que ton cœur désire. Mais certainement apesi mpe. Nzambe akopesanga sikoyo oyo motema na ngai elingi. Eh, Marcelo mpe azwi oyo motema na elukaki. Donc eza ndenge wana eloko te, eza likambo ya kolinga. Papa, dans l'amour, totika kokoinse Nzambe, kokosa Nzambe boye. Tokokoinse Nzambe. O Nzambe. Tosali kaka analyse par rapport ya mama Blanche na mama Esther. Eh, baza basi. Moto na moto aza na destinée na ye, moto na moto aza na mission na ye. Mama Blanche asalaki part na ye, mission na esuki wana. Papa, que dirons-nous? Na bato mosusu bakoloba, oh Blanche akufaki boye te, akufaki boye te. Que dirons-nous na mission Nzambe ayebisa Moïse, bimisa peuple na ngai omema bango na Kana. Mais Moïse akoti na Kana te. Nzambe échoué bien échoué te. Mission ya Moïse esuka wana. Donc pour dire que mama Bla mission na ye esuka wana. Mais Marcelo ako se limiter wana te. Il faut quand même mission e continuer. Papa, totika kotya Nzambe oyo atunaki Nzambe to ndenge nini na mambo ya libala. Eza nde likambo motema. Bapaya batunaka Nzambe wapi? Bamama biso bayeba kosamba te, bakoko na biso babota biso ti biso tozoya koyeba mambo ya Nzambe. Banosambelaka Nzambe putulendo, batunela Nzambe wapi? Me banuna omoni mpe papa akufi mpe atikali mpe mama mpe abi ah ngai nakobala na ngai soki mpo na mokolo neti biso oyo tobotami na papa moko mama moko, tobotami na papa moko me mama na biso mpe otali abandi osambela nika ntango wana katolike. Alors atunela Nzambe wapi alinga papa? Eza likambo ya bolingo na libala, bolingo nde ezala. Nalandi intervention ya mama na mobali na ye par rapport ya bamakambo elobeli na bango. Je sens que moins compréhension moko, donc ils étaient vraiment avec, donc lokola makambo naloba, parce que azalaki koappuyer abake oui, parce que Marcelo bien que Mais maman nde moto appuyer, mais papa azwi abuki, acontredire. Papa abuki, c'est parce que il faut d'abord koyeba ntango azobuka ndenge wana. Mais mama alobi aza motu otya ye na place ya Nzambe te, aza motu. Mais papa, malgré ça, il faut to comprendre parce que eza intervention ya moko te mosusu. Analyse faite en tout cas. Donc c'est ça. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Tovanda nano moke nde na chaîne moko balobaka tojonga mwako jonga. Ndeko na ngai, je te salue à ça, mon confrère journaliste. Tovanda nano mwa moke na makambo etali prophétie miracle. Affaire Makiona ekomi lelo trop na baéglise. Vous avez déjà entendu parler de ça? Certainement. Esi ekomeli oyo déjà une fois na vie osala Makiona? Nga nakosala Makiona te, c'est un grand péché. Papa, toa liboso etumbelo, nayebi ke vous avez un grand Dieu. Moi, je peux le témoigner. Parce que eza mambo ebele oyo bino boloba na biso, yango tobika lelo. Merci d'abord pour ça. Et c'est comme lelo une fois na vie komi mpe place moko boye osanti penaki ete na libanda nakoti ata mo eloko moko. C'est comme là. Okota neti. Fabrication de miracle. Te, wana nakosala yango te. Eza na baconséquence na babiloko na omona, y a des conséquences. Oyebi lelo bato bakomi kosalela sentiment. Il y a des conséquences dans la Bible ya kokosama ki wana obie oloba ofabriquer miracle, ofabriquer prophétie, mais c'est faux. Parler quelque chose que le Seigneur t'a pas parlé. Mais mabe soki eza Nzambe te nakoloba. Et il y a un prophète comme ça que je ne peux pas citer son nom, mais j'en citerai plus tard, qui aime prophétiser. So omoni alobaka: "Dans mon esprit, je vois." Omoni, so omoni prophète azosakola, alobi: "Je vois dans mon esprit, je vois dans mon esprit", c'est-à-dire eza Nzambe te moto alakisa ye, aépargne Nzambe. Bandani eloko wana. Mon esprit voit. Je vois dans mon esprit. Je vois dans mon esprit, donc ce n'est pas le Saint-Esprit. Il a son esprit à lui. Esprit na ye nde aboyi nde kozwa problème na Nzambe. Mon esprit m'amène à Lubumbashi, mon esprit m'amène à l'avenue tel, tel numéro tel. Hôtel. Donc pas l'esprit de Dieu qui lui amène. Mais tala bien basakoli ya kala lokola. Mais je peux repérer ce prophète là. Non. Na Bible, tala bien lokola basakoli ya ndenge nafungola yo, parce que mission Nzambe apesaka kodévoiler. Dévoiler. Église corps du Christ. Papa, dévoiler. Sauver bana Nzambe. La mission que Dieu m'a donnée. Si réellement Dieu t'a envoyé pour dévoiler. Beta eloko moko boye. 2023 nazalaki empoisonné mpona eloko wana. Beta eloko moko boye. Nga naza mosakoli, na mosakoli majeur. Come on, daddy. Je vous avais dit que Dieu m'a envoyé pour ça. Alors Dieu amoni prophète aosakola bi que mon esprit m'a amené. Tala prophétie ya Ézéchiel chapitre 37. Ézéchiel aloba nini? L'esprit de l'éternel, la main de l'Éternel est citée sur moi et l'esprit de l'Éternel m'a amené, m'a fait quoi? M'a amené dans une vallée de rapide d'exaucement. Donc molimo na nga misali ememi nga en esprit. Mais ye azoloba. Ce n'est pas son esprit, mais c'est l'esprit de Dieu. Nzambe ememi ye. Wow. Po ekela makambo, mais ye koyoka molimo na nga ememi nga. Mon esprit m'amène à Lubumbashi, je vois mama tel de toko localiser ye boye. Hein? Wana eza ba biloko ya kofabriquer, nde babengaka makiona ya prophétie. Mais vraie prophétie, ainsi dit l'Éternel. Mpo moto akozala na somo akoloba ke Nzambe moto alobi. Vraie prophétie ya moto alobi ainsi dit l'Éternel. Bible ezoba malheur aux faux pasteurs qui disent des choses que moi l'Éternel je n'ai pas dit. Aux faux prophètes. Boloba makambo nga Nzambe nasali nalobi te. Eza malheur, combien de malheur mpo bapasteur ya lokuta bamema na Congo. Hein? Mais un vrai prophète alobaka toujours que l'esprit de l'Éternel me dit. L'esprit de l'Éternel me dit. L'esprit de l'Éternel me montre. Parce que c'est le rôle du Saint-Esprit. Ce n'est pas le rôle de la personne. Et vous, vous voyez. So omoni déjà moto esprit na ye ekomi komona. Hein? Balakisi ye te, abi te ke Saint-Esprit azolakisa nga. Mais molimo na nga ezolakisa nga. Papa, moto wana soit aza na cabale juif, soit moto wana aza na ba rose croix. Soit aza na bakoko na ye. Soit aza na banzambe na ye, ndenge banzambe ya mike mike. Parce que moto il faut otombola kombo na Nzambe. Amen. Ce n'est pas de la volonté de l'homme que la prophétie a été dite. Mais c'est de la volonté de Dieu. Amen. C'est de la volonté, c'est ce que la Bible dit. C'est de la volonté Non, de mais Dieu. vous voyez par rapport à votre esprit ou par rapport à l'esprit? C'est l'esprit de l'Éternel qui nous fait voir. Il faut toujours que l'esprit, le Saint-Esprit me dit, me montre. Et pendant que nous parlons, qu'est-ce que le Saint-Esprit te montre déjà? Pardon? Pendant que Mais nous parlons. Nazomona nde mawa makasi par rapport ya liwa ya un grand politicien na Congo. Hein? Un grand politicien, je vois un grand, donc un grand deuil na kati ya Congo. Hein? À l'espace de ya un mois, quelques jours. Nga naloba na ngai. Oyo eza Lelo eza le 40e. Lelo toza le 25. Lelo toza le 26. Le 26. Le 26 juillet. Simbango lelo. Oyo ekosakolamaka, elobamaka. Namoni un grand politicien, un homme de politique. À l'espace de un mois, quelques jours, entre 3 ou 4 jours, il y aura un grand akweya. Je parle bien un grand. Et dans mon Congo, on va kolela. Parce que nga nazwa likabo na namona bato bilembo na âge à 3 ans. 3 ans, papa, j'ai l'expérience sur la prophétie. Eza te lokola bato batâtonner prophétie. Moi, je ne tâtonne pas, moi je parle. Hein? Bwana ebele me baolanda nga na Lubumbashi poto ma fille Fura azolanda. Hein? Que je peux dire combien mamu naloba ese réalisa. Alors, naza na posa bana Nzambe balongwa na distraction. Congo kala te toolela un grand homme. Alors ntango Nzambe alakisaka boye, ntango esprit na ye ekitaka ti ememi bino bomoni boye, l'homme de Dieu. Ekitaka te. Neti nga nde na bamolimo na Nzambe akitaka te, aza na nga déjà. Azalaka na yo. Mais aza na nga, nake na douche azali, nakosakola ata na asukola. Donc nga so obenga mpe na asukola, akosakolela yo. Est-ce que je peux appeler quelqu'un? Papa. Je peux appeler quelques-uns. Parce que j'ai aussi des gens qui m'ont appelé oh, baza na posa ya lisako, baza na posa consultation prophétique. Baza na posa consultation prophétique. Ils ont des problèmes. Omoni ndenge nauti koloba ke bato bana ba problème oyo baobenganga. Nga naza prophète solution. Napesa nasakolaka te mpo na tâtonner. Babiloko ba bêtise ebelele. D'ailleurs na oyo à part likambo toloba ya homme politique. Hein? Je vois même l'esprit de l'Éternel amema nga na niveau ya nga nazalaka prophète sans limite mpo nalobaka na nga, nasakolaka na ngai. Après bato baya kopesa nga baraison. Beaucoup de personnes balanda la machine de l'Éternel, le prophète de Richard. Mais bani, il y a des gens qui m'appellent. Natikaki mambo wana mpo nazalaki empoisonné par rapport ya banini, mais l'Éternel m'a dit que va encore parler na niveau ya France. Na niveau ya France, namona papa moko na nkombo ya papa Jean. Zo ayebi papa Jean. Namona papa Jean bazobeta ye ceinture na loketo, babeta ye ceinture. Mais namona azobeta ye ceinture na wana, ceinture wana mélange na bakombo. Bayebisa nga eza na mama moko, mwasi moko anégligeaka na vie na ye. Mwasi wana akota bonganga, mwasi wana akota baloge mpo ta frappe na impuissance sexuelle, ke en réalité ye akoki kozala su na mwasi mosusu te. Namona e namona même liwa liboso, namona cercueil. Mpo nga nalobaka parce que neti mama moto utobenga, nasakolaka en plein émission. Mama wana abengi nga: "Prophète, oza nga na Kinshasa, nga naza na Lubumbashi." Nasakoli mama Christine na Lubumbashi. Mama Christine abengi nga se: "Mama, nazomona yo na mobali na yo otambola, mais namoni yo na ngambo ya ebale, yo ye na ngambo oyo. Eza na séparation moko, mais séparation wana eza ya divorce te, ya séparation moko ya liwa." Awa toloba mobali ne tokufa ya 3 mois passé. Mama nazobenga nga, azoregretter: "Papa, mama nyonso oyebisaki nga po nasakolaki, mais oboyaki kobenga nga. Obengi nga mpo omoni makambo ese réalisé." Papa, est-ce qu'on peut entrer directement dans l'appel pour ne pas perdre beaucoup de temps? Est-ce que je peux appeler? En tout cas, yo bengo bie bango babengo. Ngai nde nazobenga bango sikoyo. Oza na moto ngo benga. Naza na bato baza na posa ya lobiko, oyo baza na baproblème, baza na posa Nzambe alobela bango na nzela na yo. Est-ce que je peux lancer? La grâce de Dieu est là, hein, la grâce de Dieu est là. Merci. Bien-aimés dans le Seigneur, vous qui nous suivez de partout au monde, voilà, je suis avec la machine de l'Éternel, le prophète Richard Nimi. Alors, il veut s'exprimer, il veut faire réellement le pourquoi le Seigneur lui a appelé. C'est un prophète, c'est lui qui voit. Je vais lancer l'appel. La grâce de Dieu est là. Je vais lancer l'appel. Bato ebele bazobenga ngai, bamama na ngai partout. Mama Fora, mama Fora, obengaki ngai, oza na posa ya oleka na. Voilà, je vais prendre. Voilà, les numéros n'étaient pas. Voilà, prenons cette première appel. Tozwa appel oyo ya liboso, tozwa premier appel oyo. En tout cas, continuez de nous appeler. Oza na posa ya solution na problème na yo, balieli oyo bambongo, oke boye, pesa nanu boye, sala nanu boye, pesa nanu boye, sala nanu boye, solution moko te, solution moko te. En tout cas, bon, continuez, appelez-moi, mon numéro est affiché juste là pour ceux qui nous suivent. Voilà, papa a répondu. J'ai dit allô. Allô. Oui, bonjour papa. Papa. Ah oui, eza ngai, oui, eza vraiment ngai, papa journaliste. Boni bino, papa? Oui, tata Sifa azobatela moke na bolinga. Nzambe azwa lokumu. Papa, bobengaki ngai, problème na bino esalaki biso mpasi makasi. Nalakaki bino okenda kozala na mosala Nzambe moko lelo na plateau oyo akoki kosakola en pleine émission mpo na problème na bino oyo ngai nayebi te, nayebi te soki nakoki kopase bino ye. Un problème, c'était papa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Prophète Richard Yeyo. Oui, shalom papa. Ah, shalom. Papa, vous croyez à la prophétie? Nakroyaka la prophétie, papa. Kombo ezali papa nani? Kombo na nga Miss George. Bon, nalingi nayebisa yo, ok. Nzambe azoloba na nga bondela mingi. Bondela mingi parce que premièrement, ntango nazosola na yo, automatiquement namoni croix es'affiche likolo ya motu na yo. Nzambe azoyebisa nga boza na kati ya matanga na kati ya famille na bino, bouti koperdre noko na bino moko na niveau ya Congo Central. Effectivement. Effectivement. Voilà. Bon, Nzambe azoyebisa nga eloko moko: il faut obondela makasi. Namoni osimbi. Bambongo na kati ya maboko, ozopesa plus de 4 ou 5 personnes na moni, ozokocharge bango na baresponsabilité. Moi, c'est la machine de l'Éternel, le prophète Richard. Nzambe azoyebisa nga nyonso ozosala na vie na yo ezosimba te. Namona outi kobungisa, namoni otindaki babiloko, eh? Babiloko moko otindaki na niveau ya mboka, bayela okota bangala. Namoni pirogue moko eyaki kozinda na nzela, biloko mpe ezali na kati. Dieu est en train de me dire que ezali moko ya baesprit, eh, oyo ezolandela mamono ya bafere ke mbongo eza stable te. Eza bongo. En tout cas, papa, makambo olobi, c'est vraiment vrai, parce que eloko ntango makambo ya cinq personnes eza parmi bato napesaki baengagement, biloko na bango tout bazodétruire ngaki. Opesi kokola bebisi, opesi wa bebisi, opesi wa bebisi. Donc vraiment, donc ezodérange nga tellement makasi. Ekunga na biloko te naki, donc kelema sikoyo vraiment. Je suis le prophète, je suis le prophète de la machine de l'Éternel. Je ne blague pas avec la prophétie ni donc ozoleka ti kotaki Nzambe oyo abenganga nasambeli. Etango nazolinga nakata, Nzambe azoyebisa nga il y a 30 jours, quelques jours aussi, namona 30 ou 31 jours, eza na discussion moko outi kosala, eh? Outi kodiskute na moto, esukelaki bino kutila la police. Me Nzambe ayebisa nga sala keba, moto wana moto abakisi, moto abakisi. Ntango boswanaki na ye, premier signe oyo omonaki, okomaki koyoka mokusa na nzoto. Soki eza bongo te, ebisi nga papa, bongo te. Nakoki jamais koloba eloko eza vrai nakomisa ngo faux. En tout cas, papa, vous avez vraiment raison. Makambo oyo kino ozwa te ya koloba na ngai. Est ce que oyebi ngai? Nabanda nayebi yo te, mais juste que non, donc ntango nazwi temps ya kozala na mosala na journaliste, omoni que non, azwi temps ya koloba na ngai. Il y a un Dieu qui délivre, il y a un Dieu qui restaure, il y a un Dieu qui est capable ya kozongisela oyo obungisaki. Je te dis, c'est la machine de l'Éternel. Naza na Nzambe oyo apesa solution. Eh mon frère, ce n'est pas trop tard. Que mon Dieu te bénisse. Zwa loboko à droite, tia na motema. Nakoki kosala nini mpona makambo nyonso? Benga nga na suka émission, parce que naza direct, nakoloba bama mosusu te. Je me réserve, bato ebele bazolanda nga direct. Benga nga après, tosolola. Papa Nata apesa yo numéro na ngai, tokoyeba ko. Et puis d'ailleurs, okomona yango na kati ya chaîne, eza affiché na se ya écran na yo. Voilà, merci beaucoup, papa. Nzambe na nga apambola yo, Nzambe na nga apambola yo. Merci. Merci beaucoup, papa. Comme ça, après émission, nakotindela bino numéro ya l'homme de Dieu. Ah, merci beaucoup, papa. Ok. La machine de l'Éternel. Je suis un prophète. Tindama na Nzambe, nasala compétition mpona kosakola te. Nous allons prendre cette deuxième appel. Ata n'importe qui oyo nayebi te, parce que prophétie epa na nga eza don, eza eloko oyo naza, ata nazosukola, ata naza wapi, nasakolaka avec précision. Donc eza te ke nalala nalota, non. Oui, bon, bonjour papa Nathan. Ah, bonjour papa na ngai, boni bino? Oui, comment vous allez? Wawa, Nzambe azobatela biso. Boni mpe bino? Bino mpe boza bien? Oui, le Seigneur est en train de nous faire grâce. Vraiment. Alors, comme je vous avais prévu et comme je vous avais promis et que je serai en pleine émission, je serai sur plateau avec l'un des serviteurs de Dieu à la personne du prophète Nimi Richard. Et maintenant là, je suis au plateau. D'ailleurs, le prophète est là. Et je ne sais pas si vous pouvez donner votre nom et où vous êtes maintenant. Ok, c'est quelqu'un de très sûr. C'est un serviteur de Dieu, c'est un prophète. Il n'est pas, je sais bien que vous avez été beaucoup blessé par les serviteurs de Dieu. Je le sais très bien. Et je sais. Et celui-ci, c'est un serviteur de Dieu. C'est tout ce que moi je pourrais te dire. D'accord, vous pouvez me passer alors. Ok. Oui, bonjour papa. Bonjour, c'est papa André, je vous appelle depuis Londres. Elo omona sepe nango te, kodutaka na grâce ya Nzambe te, papa André. Olandi nga? Oui. Apparemment, ntango ozosolola, namona ozodute. Ngai nalinga, avant obenga ngai, faut d'abord croire. Hein? Amen. Il faut d'abord croire parce que la prophétie vient de la volonté de Dieu. Et la Bible dit que tout est possible à celui qui croit. Hein? Oza na posa naloba mambo ya vie na yo ou bien nabondela mpo nozwa solution. Que le Seigneur vous mettra à cœur, parce que vous savez, dans ces domaines, nous avons été trop déçus. Alors, c'est comme ça que nous cherchons d'hommes de Dieu qui sont intègres. D'accord. Je suis la machine de l'Éternel, le prophète Richard, un homme de Dieu que Dieu parle. J'aime élever Jésus parce que c'est lui qui est au centre de mon ministère, même de la grâce que Dieu m'a donnée. Na biso boye papa, il y a 3 jours passés, otoyamba mopaya na kati ya ndako na yo, nazomona membre ya famille otoyamba, hein? Me namona ye ana basigne moko amwana mwasi, eh? Azali akozala ata mosusu ndeko na yo, grande sœur bien petite sœur, me namona yo oza lokola mokolo na ye. Aza moto oyo ya 3 jours passé, hein? 3 jours passé, par rapport à makambo oyo ekomelaki yo, bobanda osola na ye, nazokosa. Avance, avance, papa. Bon, natuni sikoyo, papa, pourquoi yo siko faut rejeter famille kasi? Bon, en tout cas, il y a beaucoup de réalités. Non. Il y a beaucoup de réalités. Landa ngai sikoyo, ngai nayebisa yo sikoyo, Nzambe atombola yo na kati ya famille mpo ozala mwinda famille. Soki otali bobotama, namona bobotama sept personnes, eza bongo? C'est exact. Nazomona deux garçons, cinq filles, nazokosa? Exact, homme de Dieu. Sikoma bato nyonso bobotama na bango, mingimingi omonaka bato nyonso ka batungisaka yo. Nzambe atombola yo na kati ya famille na bino po ete yo ozala lokola lumière, hein? Oza mutu, namoni otelemi e liboso na namona nzete ya mbila. Nzambe ayebisanga kotombolo makasi malgré bakomba, malgré baépreuve. Et deuxièmement, namona opération moko eza préparé ya hernie, hein? Nzambe ayebisa ngai ya hernie moko interne oka badouleur na kati ya baventre, il faut baopérer yo urgemment ndenge oza wana, opération ya hernie, eza bongo? Oh, tu es venu de parler avec mon docteur d'ailleurs sur ça. Come on, daddy. Il y a un Dieu qui est. Écoute-moi, papa. Eza makambo ya badocteur te, eza makambo ya le médecin par excellence. Je l'appelle le docteur Jésus. Oyo akela nzoto no, ayebi bapata nzoto na yo. Je suis un pauvre, je vais prier pour toi. Papa, Nzambe akobikisa yo. Eza likambo te yo obimisa mbongo. Combien ya bambongo yo obimisa na maladi wana? Eh? Obimisa bambongo ebele, bapesa bakalima, bapesa bakisi, mais esimba te. Sikoyo olingi obimisa bambongo na monde, fali baopérer yo dans quelques jours awa, eh? Eh. Et deuxièmement, nazoloba boye, keba, keba, keba. Namoni opération wana, esprit de mort na nsima nango. Keba makasi. Nzambe oyo toteya ala, Nzambe abikisaka. Moi, je peux prier pour toi et ce Dieu là peut faire un miracle, bien que tu es de loin, mais loboko na Nzambe ezala mokuse te. Priez pour moi, homme de Dieu, parce que c'est quelque chose qui m'a beaucoup tourmenté. Moi-même, je ne suis pas sûr de pouvoir passer à cette opération-là. Nani aza na nkombo ya Marie Jeanne? Marie-Jeanne, c'est ma petite sœur, la troisième qui vient. Ouais, troisième autosala nini? Elle venait de connaître un problème de divorce avec son mari. Divorce wana eza Nzambe. Landa ngai, divorce wana eza Nzambe. Mobali na ye moto ya bascience occulte. Nazomona mobali na ye likolo ya cheval rouge. Nzambe azoyebisa nga azali na posa sacrifier ye. Aotambola likolo ya cheval rouge, eza signe ya kosopa makila. Divorce wana, ndeko no ya mwasi, ko bokondane te. Pourquoi bino bokondane ye? En tout cas, c'est par manque de connaissance, comme vous le révélez, homme de Dieu, nous croyons vraiment à vos paroles. Mpo nazomona ozogangela ye, yo lokola oza yaya, ozogangela ye. Tika, eza mokano ya Nzambe. Nzambe adélivrer ndeko na bino, eh? Balingaki basacrifie ye, eh? Mpo ye basigne mwana oyo ya liboso babota na mobali na ye akufa na kati ya kokufa mort subite. Nazokosa bango, naloba. Ah, omoni sikoyo ozoka bato na yo. Sikoyo fo oluka Nzambe. Ngai nakobondela mpo na yo, mais okobika. Mais oyo eleki nyonso, papa, oyamba mpe Yesu lokola mokoyo. Eske oyamba deja Yesu na vie na yo? Eloko nde ezoniokola yo nde opesaka dîme te, papa. Zongela kopesa dîme, omona mambo efungwama. Zongela kopesa dîme. Ça va, nga nazalaka trop discipliné. Numéro na nga napesaka, mesenga epai ya mutu abengi yo comme ça, ye nde apesa accord. Nalingaka vraiment badérapage te. Eza relation na ye comme ça, bokosolola. Mais je suis là, la grâce de Dieu est là, je vais prier pour vous. Merci, papa Mwamba. Merci beaucoup, merci beaucoup et merci beaucoup, papa André. Nzambe apambola bino. Nakopesa bino numéro ya l'homme de Dieu juste après émission. En tout cas, j'attendrai ça. Merci beaucoup. D'accord. L'homme de Dieu, je vis à combien ozomata, ozofungwama, ozofungwama? Qui est derrière vous? Non, c'est Dieu. C'est quoi votre secret? Secret na ngai, même na église oyo tuni bana na nga, batunaka papa ata sakolaka na bakombo, parce que naza na kati ya église, papa. Donc toki cameraman ya kozwa biso ta mwa, naza na kati ya église. Eza te ke lokwanazoloba boye, lota naloba boye, naza na kati ya église. Bana na nga bazali, bayebi nga nde na travaillaka, bayebi nabetaka précision na kati ya église, komba mutu, komba famille. Nous allons prendre ce troisième appel. Tozwa appel oyo ya misatu, tomeka koyoka Nzambe différemment et puis c'est par là que nous allons chuter. Nous allons prendre ce troisième appel et c'est par là que nous allons chuter. Et parce que là, on est avec l'homme de Dieu, toza awa la, la machine de l'Éternel. Merci beaucoup. Ok, voilà. J'ai dit allô. Allô. Oui. Oui, Allô, bonjour. Bonjour, papa, boni bino? Oui, ça va. Bino bobengai biso lobi ke bozalaki na posa ya prophète. Oui. Biso. Ah oui, eza journaliste. Okomaki so message. Ok. Allez, naza na prophète awa. Oza na mboka nini, kombo nani? Pardon? Oza na mboka nini, kombo na yo nani? Naza depuis Brazzaville. Ok, Brazzaville. Kombo nani? Kombo na Dimanche. Ah, papa Dimanche. Allez, prophète ye. Shalom, papa Guimave. Oui, papa. Bonjour, papa. Bonjour, que mon Dieu te bénisse. Merci beaucoup, papa. Oza chrétien ou bien oza osala église nini? Bon, je suis catholique alors. Je suis catholique. Mais ondimaka quand même ke ouais, eh, papa. Oui, naza catholique. Donc, madame nde moto azwaki temps ya kotala, kolanda baémission. Nazwaki temps ya koloba na ngai, tozwa temps tobenga papa. Tomeka koconsulte Nzambe soki osala biso grâce, papa, makambo toza nango. Je m'appelle le prophète Richard, la machine de l'Éternel. Je suis un jeune prophète. Mingi mingi nalingaka vraiment kozala tout droit. Soki oyoki natangi nkombo ya moto abundisaka yo, koswana te, kobunda te. Ozolanda nga? Non, problème eza te, papa. Okoki koloba, eza nyonso po toyeba déjà quand même lelo banani babundisaka biso. Bien que la prophétie, il nous faut la sagesse, mais j'aimerais te dire que la prophétie, c'est une lampe, c'est une lumière, on ne cache rien. Na nayebisa yo ke bobima na lopango wana bofutela. Lopango wana bozofutela, bobima. Lopango wana eza cimetière. Lopango wana ezalaka sacrifié na monde ya ténèbres. Lopango wana, depuis bokota, rien ne marche. Lopango wana, basigne bomonaka so bolali, lokola babwaka bazelo likolo ya batole, lokola biloko ekweya, lokola mwa mabanga mike mike likolo ya batole, pendant ke toza na Canada te mpo neige ekweya. Papa, nazoyebisa yo, bosala 2 semaines na lopango wana te. Ozolanda nga? Ntango bazobengela nga Mado, Mado eza nani? Mado eza baerese na ngai. Hey, papa Mado aza koswa na bibie koswana te. Je ne suis pas un prophète de malheur. Je ne suis pas un prophète de division et de séparation. Je voulais vous dire que mama wana oyeba mobali na akufa banda kami abimaka na jeune garçon. D'ailleurs kutu yo mama wana akoza ba 50 ans hein, aproposa abima na yo mais oza un jeune garçon hein, hein. Oza mwana moke mama wana luka bobima na ye akoma meme kotya lokola yo boya po oza moto osambelaka kanda ne nde eza wana nde sikoyo mama wana aluka bino na kati ya molili namona mama nazoluka yo surtout yo alingaka kutu kosantire yo te nani mwasi na yo ndenge aza wana signe moko amona epai na ye alingaka kokoselo makambo epai na ye mama na ye akokoselo makambo epai mwasi na yo mais chance que ozwa mwasi ya malamu. Si ta femme n'était pas sage, mais si bokabwana kala nazokosa. Eh, papa, en tout cas, côté wana vraiment donc namoni zo makambo eza vrai. Oui. Eza vraiment vrai. Landa ngai. Landa ngai. Signe moko kende na coin ya lupango. Hein? Na coin ya lupango. Okomona mwa avocat moko alonaki na coin wana, mais eza na po nango. Tombola avocat wana, tala nini omona se ya mwa avocat tie wana. Eza ya moke, eza na po nango, mwa ba biloko balonaka wana, tombola yango tala na se nango. Kende sikoyo, sala yango sikoyo, tombola mpenza po ya mwa avocatier moko atiaki na suka ya lopango. Omoni mwa nzete moko avocatier eza wana. Eza ya moke boye, eza ya moke boye. Voilà, tombola linzanza wana sikoyo. Tombola linzanza. Eza na torti. Tombola. Tombola ngo. Aza libanda. Ça va, soko omoni akoti meme air mo boye, sala yango komona. Eza na nini oyo, bayango nini? Oyo, babenga na nini? Torti, oyo, torti. C'est quoi? Torti, koba. Le koba, voilà. Okomona koba moko akunda wana. Koba moko akunda wana. Koba wana ye moto akontrolaka parcelle wana. Eza esprit ya ba ancêtre. Mama na collaborera na ba ancêtre. Bato bakufa. Aza mama moko donc ni abendaka ba chance na bino. Ya bomona rien ne marche papa. Faut bosonga bana Nzambe. Rien ne marche. Nzambe na nga asalo ngolu olongwa na lupango wana soki oza na garantie te wana mbongo te luko defa ata ko defa obima wana. D'accord, papa. C'est une parcelle sacrifiée. Et puis, sala ngo obondeli ozwi mai osambeli na huile d'olive bwaka wana eloko eza te oza dia ya Nzambe ndenge oza wana. Mwasi na yo azomelisa mwana bebe ya 3 mois. Mwana wana auti obela bazongisaki makila. Ah, papa. Eza eloko papa, eloko makasi lisusu yango wana. Mwana wana aza réclamé makasi faut ba sacrifier ye mais sala eloko wana okobenga nga même après papa journaliste apesa numéro na ngai. Merci beaucoup, papa. En tout cas, merci beaucoup. Vous avez tous vu à combien l'homme de Dieu s'est déchaîné dans sa peau du prophète. L'homme de Dieu, après la révélation, Non, le problème c'est quoi? Moi, j'ai dit au début, la prophétie n'est pas une compétition. Tout ça, pour la tête, pour bailler babiso. Mais Dieu m'a donné cette grâce. Tant que c'est un bateau, balandanga te, ou bakolandanga, il y a des bateaux balandanga. Papa, il y a des choses, on a, même na Congo, il y a des choses, on a, des, il y a des messages, on a compétition même pour la Congo. Il y a des alliances au Salema même pour la Mboko. Bien sûr, toi, na solution, mais lokola bateau, ba considéraka biso te, ba monaka lokola ate, mais nous, nous Mais sommes vous avez la solution. Mais papa. Le pays nous appartient tous. Tozana Pourquoi ba pas église, ramener tozana cette ba solution? église, ba 10 000 personnes te. Tozana ba tosololaka na ba konza mboka te. Bo so molu wana so ezalaki, ta mosusu, tokoyebana. De soki lelo oyo mokonzi moko abengi yo, opesa solution na Na place nyonso. kopesa ba directive na ba orientation ndenge nini moto akota sortir. Hein? Ngai na tozwa dernièrement message mpona Fatshi, na tozwa son excellence mokonzi ya mbongo, tozwa message mpona ye oyo ta mosusu nakoloba awa. Basi kamera yango wana eza. Nauti kozwa message, nazosolola na mokonzi ya mboka, me mokonzi ya mboka ayebisa ngai mon prophète, na souffrir makasi. Sikoyo namemelaki ye 5 ngombe, namemelaki ye 5 ngombe. Ayebisa ke emoni problème wana yango, solution yango na yebisi. Nazwi bangombe, napesi ye, nasutuki ndoto. Eza eloko ya kointerpréter pourquoi 5 ngombe. Napesi 5 ngombe, mais azobisa nga na ndoto ke en tout cas nazosouffrir. Papa, omoni na ntango ya kala, pourquoi banomonaka baroyaume, bakonzi babanda kolonga? Pourquoi? Il se confie aux hommes de Dieu et aux vrais hommes de Dieu. Biso to na baeglise te oyo eza ba 10 000 personnes, ntango mosusu nakozala na 500 personnes. Bon, na Congo 500 personnes, 100 personnes, 200, nana kolanda. Mais bien que j'ai beaucoup des enfants même na étranger, bayebi Richard, bayebi les prophètes, la machine de l'Éternel. La Bible nous dit: confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis, et à ce serviteur, le prophète, vous réussirez. Quel genre ya baprophète oyo bana na Nzambe bakoki kopesa confiance? Ekomi babenga boye avant prière: tinda nanu 700 $, tinda nanu, kabola compte na ya banque katikati, tinda nanu wana. Bana Nzambe balembi. Mais wana baza baprophète du ventre. Kosemer epai na Nzambe ya mabe te. Ya une prière aussi ezalaka accompagné na offrande, mais ya baprière mosusu eza na bongo te. Avant mutu osambela ye, no, wana nde osengaka no mbongo. Wana kosenga mbongo. Consultation prophétique ya combien? Consultation prophétique, nasengela yango mbongo. Naza na kati ya église, je parle bien, je suis dans mon église, il y a des enfants qui sont là qui m'entendent. Nasala consultation prophétique na mbongo te. Mais je voulais dire ceci: omoni na kati ya domaine évangile, évangile eza gratuit, mais évangélisation esala mbongo. Très bien. Vous savez nde na oteya we, papa, na ye na chaîne na bino te. Oui. Et puis bamosusu bakolanda biso na ye awa na koluka fo na tielo baméga otwa na poto te. Omoni sikoyo, nakoyebi biso te ke Nzambe alingi nakofuta plateau. Bongo. Alors soki sikoyo bana Nzambe asoutenir œuvre te, nakozwa ngo wapi? Nga naza un prophète consacré na mambo nyonso, naza à 100 na église. Alors sikoyo nazwa ngo wapi? Il faut bana Nzambe bapesa bati baoffrande et servir mosala Nzambe. Nakoza naposanaki te na Lubumbashi, nazwa vol, nakeyebisa nani pilote te ke nde naza awa, en tout cas naza prophète, amemanga ofele. Esalema te. Ata nayebisi ye baprécision, akondima te. Donc c'est pourquoi l'évangile eza gratuit, mais évangélisation esenga mbongo. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Il vous est déjà arrivé une fois et que moi, Nzambe, osambeli mpo na ye, Nzambe amimonisi, aye na offrande boye, Saint-Esprit boye, Saint-Esprit boye, obi kitoko offrande wana te. Ye moto aye kopesa offrande. Oui. Mais molimo Nzambe boye. Biso molimo Nzambe aboye offrande wana. Tomona yango na Bible epai ya prophète Élisée. Non, prophète Élisée, po te nani, Naaman azalaki orgueilleux. Il a fait l'orgueil devant Élisée. C'est pourquoi il a refusé pour que alakisa ye ke bamatériel na yo eza eloko te. Yo no boye offrande te. Offrande, mosu apesa offrande, koboya yango, papa, quoi? Mais nasi nakanga ndoki na église. C'est par là que nous bouclons cette émission. Nakanga ndoki na église, akopesa 100 francs, mais natuni ye: opesi combien? 10 $. Natala bo apesi 100 francs. Natuni: pourquoi osali bo? Batindaki nga mission. Nakoboya offrande soki offrande wana eza travailler, parce que ezalaka. Mais Bible elobi: tout est sanctifié par la parole et par la prière. Merci beaucoup. Votre passage sur la grande chaîne Vie pour tous Télévision ainsi que sur notre chaîne Prophète Richard Nimi Télévision. Et votre mot de la fin, l'homme de Dieu. Qu'est-ce que les enfants de Dieu peuvent retenir, n'est-ce pas, de votre passage? Nous sommes au dernier temps. Jésus revient bientôt. Chaque enfant doit se préparer à la rencontre de Jésus-Christ. L'église sera enlevée, bien qu'il y a des miracles, des prophéties, ça passeront. Mais notre âme, nous devons nous préparer parce que Jésus revient. Je te dis, selon la prophétie biblique, ce que Jésus a dit. Je suis un prophète de la Bible, un prophète de la parole. Je suis en train de voir le temps. Alors, que chaque enfant de Dieu qui me suive, liwa ezali, mort ya brusquement pe ezali. Mais Jésus aussi revient. Jésus viendra faire, il viendra prendre son église. L'église, c'est toi et moi. Ezali mutu nyonso ayambi Yesu lokola Nkolo mpe Mobikisi. C'est ça l'église. Alors, si un enfant de Dieu, bien qu'il y aura des miracles, bien que tu auras la prophétie, bien que tu te maries, bien que ozwi bambongo, botongi bandako, mais la fin des comptes, où seras-tu? Où passeras-tu ton éternité? Alors, chaque enfant de Dieu, prépare-toi à l'enlèvement de l'église. Je suis un prophète, je prêche sur l'eschatologie. Je suis un eschatologue, je prêche sur les retours, les choses dernières et les retours du Seigneur. Donc, bana Nzambe, nous devons vraiment faire très attention parce que je pense que d'ici 2030 ou 35, l'enlèvement de l'église sera. Pardon? Omoni sikoyo nga na yebi so pa Nzambe alobela nga yango, tofungola yango prochainement. Bana Nzambe asabonne pa na olobela yango. Enlèvement de l'église kozala avant 2030. Avant 2030. Dieu m'a confirmé, papa. Avant 2030. Bon, enlèvement de l'église. Papa, ba guerre ozoyoka par-ci par-là, ezo préparer ya guerre ya nini? Guerre ya monde entier ezosalema kala te po te ya ko préparer enlèvement de l'église. Biso no tobali te. Mais papa, kobala eza fin de compte te. Est-ce que bato nyonso bakobala avant Yesu azonga? Mais non. Bébé bokoza na temps wana. Cependant, la Bible nous dit to vivre déjà les centuples dans les siècles présents. Mais les centuples, c'est quoi? C'est tout ce que tu es bien habillé, c'est les centuples. Hein? Mais bien non, habillé, tout ça fait aussi partie des centuples. Mais certainement, ozo vivre en haut déjà. Bible, contente-toi de ce que tu as. Tu as déjà au centuple. Mais nous voulons aussi profiter pour ne pas être comme les autres. Comme les comment? C'est par là que nous bouclons cette émission. Il était là sur ce plateau, l'homme de Dieu, le prophète Richard Numel, la machine de l'Éternel. Papa, merci pour votre disponibilité. Merci, je vous en prie. Abonnez-vous massivement et ne vous limitez pas par l'abonnement. Cliquez sur la cloche pour ne rien manquer de nos notifications. Je dis merci beaucoup à vous tous, chers parents, chers responsables, chers pasteurs, prophètes, bino bopesaki biso matoi ya kolanda biso kati na ngonga otika ete Nzambe ya lola apambola bino. Ezalaki chance te, ezalaki grâce ya kozwa biso, ezalaki grâce ya koyoka mosala Nzambe koloba. Certaines questions oyo totunaka ezalaka te ke toza ba antichrist, kasi ezalaka nde mpona kofongola mai oyo mosala Nzambe azali nango kati na ye. Tozalaka contre te. On est les enfants de Dieu. En dehors d'être journaliste, on est tout d'abord les enfants de Dieu, on est chrétiens. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup à vous. Merci parce qu'on a commencé par la prière. Pourquoi pas finir par la prière? Celui qui veut entrer en contact avec l'homme de Dieu, son numéro est affiché juste en bas de l'écran, là où on a écrit invité, prophète Richard Nim. En tout cas, son numéro est là. Et ceux qui nous suivent depuis des Casquets, l'homme de Dieu, votre numéro est le plus 243. 89 87 59 834. Calmement. Plus 243. 89. Oui. 87. Oui. 59. 59. 834. 834. Il y a aussi mon numéro en direct, c'est Vodacom. Vas-y. 83. 83. Plus 243. Plus 243. 83. 83. 50. 50. 11. 11. 968. Encore. Plus 243. 83. 83. 50. 50. 11. 11. 968. 968. Quand on appelle, on aura qui? Non, je reçois la secrétaire? Déjà. Non, moi-même. C'est mon numéro propre. Hein? Donc je vais recevoir moi-même. Non, comme dans niveau de secrétaire, tu as. Non, secrétaire azali place, notre faux secrétaire azali. Okay. Mais téléphone ya banga moko. Ba oyambelanga téléphone ya mutu. Oteka mai. Oteka mai de l'église pona moi le. Non. Wana bilo wana sala ngo. Tenga lobi oteka mai te. Eloko te. Biso, c'est la parole et la prière. Merci beaucoup, merci pour votre fidélité, merci pour votre amour, merci pour votre patience que vous avez eu à faire à notre personne. Merci. Et je ne peux pas finir cette émission sans pour dire un grand merci. Na bino nyonso oyo bozo continuer kolinga biso mingi, bozo sala biso bolamu. Bino nyonso bozo pesa biso ba conseil. Merci na ba conseil na bino, na ba commentaire na bino et pourquoi pas et ba insulte na bino yango nde moto osala biso oyo toza lelo. Nzambe alola pambola bino. Déjà, on est vers la fin de cette émission. Disons merci à un monsieur, lui je l'appelle comme ça, la bière de luxe. Merci beaucoup à toi, mon habilleur, Hermane Mamana, Mwana Souka Nzambe. Merci beaucoup. Et si vous voulez voir des trucs gabalo comme celui-là, et tu vas voir un peu des trucs Zara, Zara pour ça au télémané, notamment ma télé, nulle part ailleurs. Merci beaucoup et merci parce que j'avais fait confiance et tu as fait du bon boulot. Merci beaucoup à toi et merci également à mon ami Converse de Baforme. Merci beaucoup et merci à vous tous. En tout cas, nalingaka bino mingi, nalingi bino mingi et ba maman nanga nyonso basungaka Nata Mwamba oza partout et j'ai dit comme ça merci. À mon papa depuis Canada, lui j'appelle comme ça l'homme de Dieu, man of God, papa Ogi Ilonga, ainsi qu'à toute la famille Ilonga. Je vous aime énormément. Merci. Et merci pourquoi pas à Bozebele, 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 vous soutenir Nathan Mwamba, mon papa Trésor Nkoussou, merci beaucoup à toi. Et papa Carlos, et depuis l'ICCM. En tout cas, merci beaucoup. Et pourquoi pas dire merci au promoteur Ilunga Alphonse, le promoteur de l'école collège La Sagesse. En tout cas, comme on a toujours dit, bénir son enfant, c'est aussi trouver pour lui une meilleure école. Et ndenge bana nyonso ya kalamu basepela quoi mpona bozalisami ya école collège La Sagesse. Merci à Belgique Kinwani, la priorité du chef. Je dis comme ça. Merci à Clara, Clara, Clara. Merci beaucoup à toi, la maman d'Isaac et Esther. Merci beaucoup à toi, Clara, à Konga. Merci beaucoup. Et merci à vous tous, hein, Nalingi Bino Mingi. Sans oublier Cilia Ngouti. Merci à toi, Maman Barbecue. Nene Bino, toujours préparé encore. Barbecue, monsieur Suabi, à Touro et à la soirée. Et ça va barder 4 fois plus que à l'autre fois. Merci beaucoup. Passons à cette page rose. Et puis on se retrouve juste après. C'est parti.